Nga Clové, botindelaki nga ba message et puis lelo nazo répondre ba message ya bino botindelaki nga. Ok Chloé, oza na age nini? 5 ans. Ovandaka wapi? Na Hollande. Ba parents na yo bauta mboka nini? Mama na nga auta Congo, papa na nga auta Hollande. Et puis olobaka ba langue nini? Français moke, anglais moke, lingala, néerlandais. Alors olobaka anglais moke? Oui, na français moke quand même. Nani alakisa yo lingala? Mami na nga et puis nga moko mpe nakenda deux fois Congo et puis nga moko langue yango na nayoka yango et puis nga moko na mema yango na Hollande. Koko nalakisako lingala azalaka mpe ndenge osalaka na bavideo? Non. Oyebi ndenge bakongala basalaka te. Mami na nga adendaka soki ake feti. Mais? Mais adendaka, mais batalaka ndenge batantis basalaka et puis nga moko na video na nga nasali lokola batantis basalaka. Nani apesaka ba idée mpona ba Nga video? moko. Bato oyo osalaka ndeti tata Francine, oyebi bango? Oui, mais Sarah aza ya solo te na famille na nga. Et puis dernière question, ntango okoma mokolo olingi ozala nani? Nalingi kokoma actrice ya solo, mais nakomi yango déjà, mais nalingi ko monene monene. Monene monene? Star ya monene mpenza. Kaka na Hollande ou? Hollande, na Congo, Kinshasa, na Brazza. Et puis oza na message olingi oloba na bato batalako? Oui. Bana Congo, botala nga, soki botali nga nakosepela mpenza. Naza na nyonso tu, naza na Facebook, Instagram, bolanda nga Chloé l'Africaine. Bana Congo, bye.